bana monde entier ndenge ezala kaka prince kwamba avocat ba maman levé mafou qui mankulu candidat comme na bango nso na kati ya studio ndenge na lakaki bino 2024 en tout cas biso na bino kaka rendez-vous na bafle la na kati ya studio nazo ko enregistrer rumba ya makasi ya Willy Mushene le code mondial éternel le foule boss ya Willy Mushene titre nzembo bozoka izam kema d'amour c'est-à-dire bokoyoka ingénieur limousine Boyoka banzela na kei boyoka musique ingénieur yemo ka lobi ke o musique a soin c'est-à-dire boyoka pena donc elenginzoke za ka gubu na wana na zo pesa bino ka mo ba piste na ngondenge za laka rendez-vous ka na bafle 2024 elala te ba mama ba boye ke lala c'est bel et bien votre humble serviteur le prince Kwamba avocat ba mama le vieux mafuki mankulu candidat comme na bango nyoso si sabidimbu boyoka nkema d'amour ndenge toke na ngo sur les traces du poète Simaro Masia. La rumba originale. Sona buku tiki ngana pasiyano Tango koyo kamoto tika kia komi boma Oko salali ni tanga mwayo mosikae Tango nazo nanuma oma salayo zonga Willy Musheni Le code mondiale Nga santi sana. Ça c'est de la bonne musique, hein. Oyo rumba ya massage, hein. Yambala oyo ba mama ko silbe ba papa malamu. Kalate mo kele linge banda. Bolingo mibeko misala ezala kati na biso peace and love. Prince Kwamba avocat ba mama le vieux mafu. Kitoko makasi. Elala te ba mama ba boy elala te na musika na bosanite. Éternel le fou le boss Rigo Mansoué, ya Willy Mushene le code mondial Junior Molenga éternel fou le boss base ya Kwamba Mobimba cuisine d'avula le roi makoko en direct de Kingakati ya Poto masolo yango yonke madamu rezo ya Cedric Mputu Mercedes 2023 et là la tie mon frère ce que l'ali est poli ipema bumoko toujours dans le bon toujours par rapport nke madamu. Bolingo mibeko misala ezala kati na biso kwa toujours dans le bon toujours par rapport à par rapport et la latte peace and love.